ordonnance. Tokotanga ndambo pete tozala ba minute belete. Na verset premier babete liloba na Nzambe ekomelaki Yona mutu na mitai na liloba oyo telema pekende na Ninive mboka ngumba monene ganga pete mabe na bango esili komata kino epai na ngai. 5. Les mariniers bato na masuwa babangaki pe moto na moto abandaki kobelela Nzambe na ye. Babwaki biloko nyonso bazalaki nango na masuwa po ete ekoma pepele. Yona akiti na kobe ya masuwa abatami alali makasi mokumbi na masuwa aye pe alobi na ye mpona nini ozokolala telema belela Nzambe na yo ntango mosusu akokanisa biso mpe tokobeba te. Pourquoi dors-tu? Lève-toi, invoque ton Dieu. Peut-être souviendra-t-il penser à nous et nous ne périrons pas. Amen. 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 Bien-aimé, Tongo ya lelo maloba tokoyoka ezali na verset oyo ya motoba. Thème na biso ete lève-toi, invoque ton Dieu. Toi, invoque ton Dieu. Telema ebelela Nzambe na yo. Amen. Amen. Soki tokotanga mokanda na Jonas nyonso, mokanda oyo ezali na ba réalité ebele pe ba secret ebele. Tanga ba livre na nga ya commentaire ne kozwa makambo ebele sur livre ya Jonas. Un livre ya Jonas baza kolakisa biso ete Nzambe aza na souci ya mabota oyo ezali bapakano. Dieu se soucie des païens. Kaka yango te na kati ya livre wana baza kolakisa biso pe bolingo na Nzambe mpona milimo nyonso. Kaka na kati ya livre wana bazali kolakisa biso ete rappel ya Nzambe epai ya peuple na ye mpona objectif missionnaire na bango okende na mission. Souveraineté ya Nzambe. Israël azangaki kosakola maloba to mawa na Nzambe. Josué azali elilingi, Jonas pardon, azali elilingi symbole ya Israël oyo azalaki kodésobéir envers Nzambe ete. Or, Dieu ne se réjouit pas de la mort d'un méchant. Nzambe asepe na kufa ya moto mabe te, mais Nzambe alingi ete moto mabe abika abuta na misala mabe na ye pe abika lisusu. Maloba na Nzambe oyo tozozwa tosalelaka yango nini? Maloba na Nzambe oyo mokristo ozoyoka mikolo nyonso osalelaka yango nini? Lelo tokomi na chance parce que na bane 60 ezalaki lokola lelo te, même na bane 80 ezalaki lelo te. Lelo toza na combien de chaînes religieuses okofungola télévision na obanda tombo ti pokwa oza na besoin te onatala bachaîne na bango profane wana. Bachaîne ya religion ekomi ebele. Soko boy koyoka maloba na Nzambe na église, okoyoka maloba na Nzambe na télévision. Ntango nazolanda, ntango mosusu natalaka na batelevizio ozomona baza koloba toujours makambo ya Nzambe.
Mais si vous avez tout ça, il a ramoni. Jonas, c'est pas ça qui est là, ça qui est dans le polo. L'église, le lot, tout ça, dans la mission. Mission na biso, ils allaient proclamer la bonne nouvelle. Ko sakula sangumalam. Côté ya bato malobana nzambe, koyebisa bato makambo na nkolo. Bongo nzambe pe atindaki Jonas. Ayebisi Jonas ganga kobomba te loba pona mboka oyo telema kende kogamba na mboka oyo ya Ninive pe ete bolamu na bango esemati epai na ngai. Amen. Amen. Zonga wana. Alléluia. Babi bolamu na bango te, kanda na bango, mabe na bango, leur méchanceté est montée vers moi. Na évité. Ce qui n'a pas comparé, je n'ai pas sakola na période de Jéroboam. N'époque à Jéroboam de Jonas, ça soit qui est Tindawana. Na évité le loso et tout avec Boulamu et l'équipe dans la mboka na biso. Ngana kanisi lelo, nesika ya Boulamu, ma bende l'équipe de la mboka oyo. Masumu esi matina sena moyo. Yuzo yoka mutazo ondima libala ya mibali mibale babalani. Oyo mubali, oyo mubali. Oyo mwasi babalani. Ah! Usage contre nature. Ndenge nzamba salaki. Bango ba changer ya. Yangwa Bible il faut professeur de connaître Dieu. Baza ko lobe te biso to yelinza. Mais baza ko wangana na misala na bango. Alléluia. Amen. Alors bien aimé, sikoyo nzamba tendi Jonas olè kende netinda ya nkolo akanisi. Tikanga na ebisalo. Baini na yo baza pe na besoin te babika. Nos ennemis ont droit au salut. Bato ya Ninive bazalaki bato moko mabe. Et puis na bango ezalaki caractérisé na violence. Bazalaki ko nyokola. Pe bazalaki ko yika na kaka na mabe. Neti ndenge lelo tozomona pe mboka na biso violence eleki mabe kaka yango nde ezokomata. Mabe ezokota. Mabe ezokoya na ba niveau nyonso. Alors Nzambe asepelaki na yango te. Lelo eza Jonas c'était, lelo eza yo, lelo eza ngai. Tika monoko wana Nzambe apesi yo, makolo wana Nzambe apesi yo. Nayebi te position nini oyo ozali. Po Nzambe alobi na Jonas, lève-toi, telema. Telema. Alors, vous avez pris ma position, vous avez la position, vous avez la vous avez positionné nos beaux salons, comment indifférent. Ah, au moment de aussi bakangi l'église, mamba prière wana kutu, mikolo ezate, to sambela te. Yondo ko sambela te. Oya yeba ko kaka mungongo na pe ba ko bila ka mungongo na mopaya te. Alléluia. Amen. Alors, bakende qui bien aimé, il y a bandi qui est dans la direction à Emo. Dans la direction, il peut y avoir. Bible dit, souviens-toi de l'Éternel avant que le jour mauvais arrive. Wana mikolo mabe comité bien aimé kanisa. Direction ni yozoki. Zoki de la direction ya Nzambe, to zoki na direction ya yo moko. Vous avez la direction,
ya ponaki nzela na ye kasi tikanga nayebisa yo na likambo nyonso suka ezali po bible elobi yango ngai te eloko nyonso eza na suka na yango. Alors Jonas olakende na nzela okola atindi nyameli kokende na nzela ya ye moko na makanisi na ye na posa na ye mpo na nini ayebeki bato wana baza konyokola bango. Alors akendeki na ye ntango akei nzambe mpe akangaka moto na makasi te. Nzambe akangaka moto na makasi te. Nzambe aza lokola Satan te. Satan olinga olinga te okosala eza posa motema na ye. Nakosi soki na ndako anganga alobi na somba nzungu ya ma famille soki babengani oya monene wana ma famille yo dosombele nzunga moke aondima te. Satan est différent de Dieu. Satan aza kokanga bato na makasi me nzambe atikeli mutu shwa abi pona na tie liboso na yo moko pona. Soki omoni nzela ya malamu kende, soki omoni nzela ya malamu te tika po suka eza na makambo nyonso tokoza na se na mo. Jonas aponaki nzela na ye mpe oyo ekomelaki yo yebi yango. Nzambe aningisi mopepe tindi mopepe po azali maître mopepe ntango ekei bwato ekomi koningana pembeni ete bakufa. Ntango bakomatere ngai nakomi na kati ya bakomatere na ngai nakomona ete qui est votre Jonas? Jonas aza lokola un porte malheur. Bato mosusu bazali bato soko akoti kati na bino makambo ebebi bandoki yango po tobondelaka makasi mpona bafamille na biso. Alléluia. Alléluia. Bana mosusu baza lokola ba Jonas, bato mosusu baza lokola ba Jonas ba porte malheur na kati ya bafamille na bango. Mama aza na moyen te, papa aza na moyen te, famille aza na moyen te, mais tala makambo aza kosala kuluna lelo prison. Tala makambo aza kosala bibota so paso na otikela mona. Mama aza na moyen te, papa aza na moyen te, yo kobotaka so souffrance otikela mona. Alléluia. Amen. Alléluia. Ma Jonas, ma porte malheur. Ake ozwa kisi na famille. Asimba kisi. Po abebisa kaka bato nyonso. Tango kisi wana banda kosenga, obanda opesa bana. Tango musumana ozo opesa, ya no banga za premier ministre, yilo banga za gouverneur. Yo ki olekse na bakisi na Jonas. Batanga bakomi ba pauvre likolo na ye. Abebisa famille likola kindoki na ye. Abebisa famille likola misala na ye. Tango maso komi koninga batero seto sebo to suka wapi. To bwaka biloko no sana mai. Okoma pauvre po yo lingate, mokoma pauvre po ba local. Okoma pauvre po ba bebisa misala na yo. Okoma pauvre po ba kangalo. Eko bwaka biloko nyonso. Batata bat bakomi ba pauvre. Ba commerçant bat bako likolo na yo, Nicolas kindoki na yo, Nicolas misala mabe na yo, yanga na famille koma ko ningana, yanga na famille koma na paz, yanga na famille koma na souffrance. Tamba bwaki. Wana baninga kotoyo, baza kotepa pona koluka solution. Ndoki ya Jonas akei akoti na kobe kuna lali pongi makasi. Tango Jonas alali mokumbe basabi yo lali boyendengeni lamuka belela nzambe na yo. Bien-aimé na yebite soki situation tozo traverser le na Congo
tozokenda malamu to tozokenda mabe. Nayebisi bandeko mokolo ya jeudi nazalaki nga moko na ville. Na ville nakomi liboso ya bureau ya régie des eaux. Bato mosusu kotangaka mpona kotanga me nga ntango naza kotanga nakosala mpe baanalyse. Régie des eaux, 80 ans d'existence. En 1919, pour ce temps 1920, dans la 2020. Année passée, en 2019, Régie des eaux a poussé 80 ans. Mais bandi kosa la banalise. Banda tozo indépendance, le lot tozo na 60 ans. Hein? Et ça vous été? C'est 61 ans aucun. Amen. Avant l'indépendance, 20 ans. Donc avant toute indépendance, Régie des eaux Zalaka. Tisi ko loka tozo indépendance 60 ans. Na biso na mboka te. Mais na Kinshasa, ils ont un bakouan mosusu au Banamaïde. 60 ans après l'indépendance, la capitale, Bama ils ont un bakouan mosusu. Ce que 60 ans, donc il faut tout comment, na combien des années, siècles mon bimba, pour qui ça c'est bon. Alléluia. Alléluia. Bah, si j'ai la réflexion, c'est belé pour l'amboka. Bah, il y a l'amboka. Église. Ceux qui te ressentent dans Moussala n'a pas sauté. N'a ebisibino mboka oyo. Et kufa peut passer et kokota. Jonas a dat type ya Israël. Toza la mission ya côté ya même batouana na babongo la mitema parce que ba biero bozo ko sakapale na ngwe belé mukolo boko kufa boko kende na yango te ekotikala bobongo la nde mitema bolongwa na banzela mabe bolongwa na ba violence mais biso l'église to fandi kakanie to ni ko bondela te Moka Mobimba, même lipo ya 200 francs. Et comment tu défends pendant que vous foutez la peau. Kolia, ndenge ba mutozaliao. Et ça na ba famille musu ba bi le dimanche tolia ka soso. Mais ba musu nde tozala to yebite so to kolia ni. O c'est la robima, o e komonana. Hein? Vous avez un programme à voir. Amen. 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 Dans le cas là, le coup de ma souhait n'est pas que de la cuisine. Mboko peut être que de la bokota. Dans katia libulu. Donc quand ça que tu as bien, hein? De l'eau, tout est commis, bicolo, bilokopé et mati. Eza musala na yo église ya kobondela oletola la pongi soki tolani pongi tokotika moïna sala misala na ye biso église nous devons nous lever tokotelema na ba prière tokotelema pe na koloba oyebisa bato nyonso bozosala eza vanité de vanité tout est vanité atosombi ba avion atosombi ba mapango atosali nyonso me bien aimé un jour ekotikala siko yo koyebisa nini pa ya nzambe fo totanga maloba na nzambe mpo koyebisa bato maloba na nzambe mpo bato babongola mitema soki te tokoza na pasi na kati ya mboka na biso amen. Position nini yo ozwi na moma oyo ya pasi oyo position nini oyo ozwi na moma oyo ya badifficulté position nini yo ozwi ya kolala pongi kaka lokola Jonas to ya kobondela kaka na église te même na ndako na yo zwa ta ya kobondela mpo na mboka oyo zwa ta ya kobondela mpo na mabota ya mboka oyo zwa ta ya kobondela mpo na bakonzi ya mboka oyo zwa ta mpo na kobondela makambo nyonso ezoleka na kati ya mboka oyo. Mokonzi moko alobaki
mais il y a ça ne s'apprêter. Amen. Amen. Après moi, c'est le délige. Si manangai, délige, aussi naufrage, mais ma canissa batuza yansambité. Église, nous devons nous lever. Tika ba distraction, levons-nous. Tout le monde est là. Donc on a position, on a là parce que tant que toi tu restes toujours endormi, mon goût n'a pas tout ça à ma. Mais tant que tu téléma na mabodeli, téléma pe na kosakula. Même na ba konziwana, to yebisa bango. Boza batali bozo bo dirijate. Ba musu ba bipesa ki ba kombo, mais lelo baza suna bon moité. Mutu moka kotikala ka seko na sena moya zate. Et puis ce to kangi mino bala biso. To la li promité. To téléma. Amen. Totelema na mabondeli, totelema na koloba na parianza. Tokani misuna miso. Sungangaye, yawe sungangaye, sungangaye, papa sungangaye, ngai mokona kokite yawe kolo sungangaye. Ngai mokona kokite yawe kolo sungangaye, yawe sungangaye, sungangaye.